Mbote mingi na bino bandeko balandi tindika tindika eh, na bomesano ngai wa bino Ange Kashila na ba oyo batali ngai mbala liboso. Ngai Ange Kashila nazali bongo mpo kolobela eh, ekolo na biso to kolobela bayimboka oyo bazalaka na makoki ya kobelela te soki mwa nkoko soto mwa mbilinga mbilinga ekokota na kati ya mboka, kasi tozali wana mpo kosalela mosala na ndenge ya bomesano ndenge tomesana, kasi bosolo nde mboka na biso, kofinga ezalaka mpenza ya biso te. Nautaki kobeta masolo na makambo oyo elekaki, tomeka kozonga nsima makambo oyo elekaki ya kobendana ya bandeko na biso Ensemble na Lamuka. Totie kaka Lamuka oyo ekendaki na consultation mpona kosala gouvernement ya Union Sacree, mpona mpenza kopesa biso mbuma moko ya malamu, kopesa biso mbuma bololo te oyo epesaki biso na cash FCC, kasi toza na posa ya kopesa biso bambuma ya sukali mpo ete totombola mpenza nkita ya ekolo na biso. Ekomaki mwa mbilinga mbilinga, oyo alobi cahier de charge, oyo alobi ba condition, kasi tokoki kosalela mboka na condition te. Ngai nalingi nayebisa bayi mboka boye, nyonso wana ezalaki mbeba mpenza ewutaki epai ya bandeko wana te. Deja likanisi to système oyo Kabila atikalela biso mpo na kosalela ekolo, il faut kaka bafuta yo mwa misolo, topesa condition na yo mpo na kosalela ekolo na yo. Kasi bato babosanaka ntango bayaka topesa bango bibonga na eleko ya maponomi, bayaka kokosa biso na bapolo, bayaka kokosa biso na babassin, kasi lelo oyo ekozala lisusu ndenge moko te. Ekozala lisusu ndenge moko te nde tomoni bandeko na biso badepute bazwi likanisi, bazwi mayele, baboyi kotikala bachomeur na ndako na bango, balobi basalela mboka. Tomoni na baye oyo PPRD abimisaki misolo na bango mpo ete bazala badepute, kasi bazongisi likanisi ete atako babimisaki misolo, kasi ezalaki na baye oyo bayaki kopona biso mpo ete tosalela mboka. Ndenge wana topesi bino longonya, bolongoleli biso mabunda. Mabunda akei, Ilunkamba alakisi biso ete ye azalaki mpenza na mposa kosalela ekolo te. Ndeko Ilunkamba aza professeur oyo tokoki kopesa mpenza botosi, kasi kotala mpenza mayele oyo ya ye ya ebele wana mpo na kosalela na yango ekolo, ye aponi mbe kosalela mutu autorite morale ti kokosa na bato ake mission de service, nzoka nde akendaki mpo ete bakende kokutana na Kabila, kasi na ngonga oyo tata ekolo amandaki kozela mpo ete asolola na ye, asala masolo na ye. Eza boni? Akoki kosala mokanda mpo akotika ebonga te. Ye asote mbangu, akosi, azwi misolo ya bana mboka. Bapesaki ye misolo oyo ezalaka soki okei kosala, osali mobembo mpona ebonga to osali mobembo mpona ekolo na kati ya mosala, babimisaka misolo oyo bapesaka. Babimisaka misolo oyo bapesaka, kasi ndeko Ilunkamba azwaki misolo wana mpona kokende kotala moto Kabila, sénateur à vie oyo azalaki ancien président. Ye na kati ya masolo ya mboka akotala mpenza, aza mpenza na mpifo te, kasi ye aza sénateur, esika na ye eza na Sénat. Kasi ndeko Ilunkamba bosani ebonga na ye ya likolo, amikitisi mpo ete asalela moto. Abosani ye alekaki liboso ya bato mpo ete asalela ekolo. Tobeti maboko na badepute bazwi mpenza makanisi ya kosalela ekolo, kasi esuki wana te. Tozozela bino na badossier ya minene, pamba te badossier ezali toko biso. Ngai nalingaka kozongisa mingi dossier ya SNEL, pamba te toza mpenza na mposa kobika na kimia, kobika mpenza na kimia. Ndenge bakoboma bandeko na biso na Tshangu, ndenge bakoboma bandeko na biso na Bangaba, ndenge makambo ekosalama epai wapi lotiliki ezalaka mwa mbutu mbutu mwa mbimi, lotiliki yango mpe eza kaka mpe na place oyo etiki te. Partout lotiliki ekoma pasi. Mpo na nini? Soki tolobi totanga ba barrage oyo toza nango, toza na ba barrage boni? Kasi misala oyo ba depute na biso bakoki kolobela bana na bango to bandeko na bango to baye oyo bapesa bango bibonga mpo ete kosalela bango mosala na ndenge esengeli, kolobela bayi mboka, tokoki kosala ndenge nini mpo ete lotiliki kuna ezanga te, mpo ete bato babika na kimia, bakufaka te, bakuluna babangaka mwinda, pamba te bango bayaka esika ye molili eza makasi, nde bango bayaka bamenansaka bato, bakomi ti kote mikolo oyo bazokota na Kisensu, bazokotela bato na bandaku, ekomi kosala mwa pasi. Elingi elaki elingaki epesa biso kopesa biso elingilingi moko ete lokola leta azali te, tokoloba te leta azali mpe leta azalaka likolo ya moto nyonso. Kasi eloko ebendi nga wana mpo akofungola bino mpona koyebisa bino ntina mpenza ya baponomi oyo biso topona balobeli na biso. Ntina na bango, baza na mosala monene ya kosalela bayi-mboka. Bango nde baza wana mpo na koluka kotia mpenza eh, mwinda epai oyo bandeko na biso, bamama na biso, batata na biso, baye oyo batekaka. Bautaki kofongola lufu awa. Bakangi lufu mpo na nini? Bralima eleli, soki société moko boye eleli, société wana eza ya ba Congolais te, eza ya l'État te, pe bazotekela bato na prix nini? Marsavco ezolela, kasi soki oye na outi na biloko na lufu, oye nango na talo ya lufu na talo ya awa, bokeseni ezali. Kasi biloko yango ya lufu mpe eza ya malonga oyo bakosalela biso mpenza eza ya malonga te, kasi bakotia biso na prix nini oyo bango bakotiela biso mpo na kokanga? Toza na mboka moko na 9 frontière, toza bato tokoki kozanga biloko ya kolia te, tozokufa na nzala pamba te tozalaki na baye oyo balobelaka biso te. Soki bato batelemi mpo na kolobela bayi mboka, bamama oyo bakendaka lufu mpo na kobikisa mabota na bango, bokomona ete lipa ekozala moins cher. Mpo na nyonso na lufu ezalaka, jus ezali, sucre ezali, mafuta ezali, banzungu ezali. Kasi soki tosali, soki tozalaki na balobeli oyo ya modeli wana bakoki kolobela baye ya biso to ekolo na biso to bana na biso, balobela bango ete batika basala marché ya concurrence, tokomona Bralima akotiela biso ba prix oyo atiaka te, tokomona Marsavco akotiela biso ba prix atiaka te. Bango nyonso bakozala na bobangi, bayebi ke baoyo bautaka lufu bayaka na ba prix moko boye, bango bakoteka te. Kasi soki tozwi ezaleli wana, towumisi yango, tozwi lokola bato ya Bralima bapesaka biso misolo ebele, baokoto bazalaka na ndeko na bango azalaka colonel, oyo azalaka na général, oyo azalaka major, oyo azalaka nani, bazwi bandeko na bango kosalela bango mosala. Sikoyo bayi mboka bazolela, bandeko oyo babikaka na ngambo ya lufu bazokoka kobika te. Tokotia bino ndakisa ya nsima nsima na lufu eza na prix moko, talo moko ya se, kasi soki oye awa, nsima oyo ezotekama awa eza na prix ya likolo. Olandeli boye, eza ya leta te. Nyonso wana ezalaki nini? Kozanga baye oyo bakoki kolobela bayi mboka. Lelo Ilunkamba akwei na gouvernement mobimba ekwei, tobeti maboko, tokobeta maboko, tokolela te mpona bandeko na biso oyo bazoloba ke CACH mpe asali mosala te. Tondimi bango nyonso basali mosala te. Moto asali mosala ezaka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, ye nde moto asali mosala na badéputés nde baye kozwa mayele nsima ete baza wana mpona kosalela mboka, kasi moto nyonso asaleli mboka te. Tata ekolo azalaki zoba te mpona kobelela na baetando ike na etando inene mpo akoyebisa na baye te passeport ekiti na 99 dollars. Kasi lelo tambola, tuna passeport eza na combien. Tata ekolo akita lisusu mpona kosala lisusu mosala oyo mama Ntumba Nzenze oyo akoki kosala nde tata ekolo aya kosala lisusu mosala ti na kati ya administration. Boyebisa nga mpo ete azangaki baye oyo bakosala bango nyonso na ya CACH na ya FCC. Moto asaleli, moto asali bayi mboka mosala aza te. Moto asali mosala eza kaka Antoine Tshilombo Tshisekedi, nde azwi likanisi ya kolongola baye oyo nyonso baza na bokasi ya kosalela, ya kopesa biso biloko ya kolia te, ya kopesa biso lotiliki te, ya kopesa biso mai ata ya komela. Ekomi mpasi na Kongo awa. Eloko esalamaka te libanda, kasi mpa na biso esalama. Biso tozangi nini? Tokufaka nzala pamba te tozangi bato ya kosalela biso, ya kosalela biso mosala na ndenge esengeli. Tozangi mbisi te, toza na mabele, tokoki kolona loso, masangu, fufu, nyonso tokoki kolona. Biso toza na mabele wana, kasi mpo na nini leta ye moko aza na eloko te? Mpo na nini leta ye moko aza na eloko te? Baye kotia gratuité awa lokola Kabila atikeli biso babibendele na ye mpona kokanga, kobloquer mboka. Atikeli biso ndeko oyo abimisi baécole na ye, soki 300 et quelque école moko ezwaka mbongo ya leta ya ofele, misolo oyo bakoki kopesa batata wana bakonyokwama na bana ebele. Lelo ekotisi mbilinga mbilinga, mbutu mbutu na kati ya gratuité. Willy Bakonga azali mutu ya FCC, toke ministre ya finance mpona kopesa mbongo kotonga kaka banzela ya bacongolais oyo bacongolais bakoleka likolo. Ndeko Willy Bakonga azotuna yemei, azotuna autorité morale. Esalama te na mboka moko, ministre azosala mpona autorité morale, non mpona population. Na mboka nini premier ministre azobosana kiti na ye mpona kotika ebonga na ye, kotika tata ekolo azozela ye mpo basolola, akende kosolola na autorité morale? Esalama kaka na Congo, kasi ekomi na suka. Tokomi sikoyo na posa mpenza makasi ya kozwa gouvernement to baministre oyo bakosalela mboka. Lokola tosi tozwi badéputés. Nabanzi ba depute soki bazalaki miyibi kala, sikoyo toza na posa ba depute ya miyibi te. Biso moko tobanda kosengela bango na cour constitutionnelle, tovotaki mutu boye pona kosalela mboka, tomoni lokola azosalela mboka te, faut sala mokanda moto boye, faut alongwa, akolongwa biso nde bato tovotaki. E tokobanda sikoyo kotala ba nani tokoki kovote, nani pe tokoki kovote te, nde sikoyo tokobanda. Moyi mboka nyonso asi afungoli misu na ye. Tolingi sikoyo toloba na tata ekolo boye, gouvernement ekweyi, gouvernement esika ezobanda. Moto nyonso oyo akozwa ebonga na kati ya ministère, soki aza infirmier, pesa ye kiti ya bainfirmier, soki aza technicien, pesa ye kiti ya batechnicien. Système ya Kabila bandeki kopesa bato bacadeau mpo abomelaki ye bato, mpo ayibelaki ye bonani. Tolingi lisusu kikado te, il faut moto amérite. Soki amérite ebonga na ye, ekopesa biso mpe sengo, pamba te azosala mosala ya mayele na ye. Soki amoni mwa mbilinga mbilinga, ye mpe akotia mayele na bisi bato, omoni place boto okoki kotia bote, pamba te aza na mayele ya kosala mosala wana. Ozopesa docteur, opesi ye akende, akende, akende na environnement, akokesala nini na environnement? Tolingi toyebisa tata ekolo boye, yebisa baministre oyo bazobima sikoyo, biso toza na posa ya mbuma ya malamu, toza na posa tolia, pamba te ngonga etikali moke. Koyebisa mpe bayimboka ete nalakaki bino bo, biso nyonso tomoni bakangaki yo, bablokaki yo, kasi Union sacrée eye na idée ya koyiba te, eye nde na idée ya kotonga. Na Est bazozela otia kimia, makoki ezalaki te, kasi ozwi likanisi ya kosala école de guerre, pamba te na kati ya Est kobunda ezali seki te, kaka nde tobandaki kolokota ndenge bamesana kolokota bapolicier. Même bapolicier awa bayebi ata mosala na bango basalaka te. Na, na Congo awa policier akengelaka bato te, kasi abangisaka bato. Mboka nini esalama kaka na Congo awa? Likanisi to bokeseni oyo ye nango, toza na mposa mpenza ofinda yango ekende ntina suka. Lokola odéboulonner, mpo ezalaki lokola liseki na ebanda, olobaki ozodéboulonner, bato basekaki, ekomaki bato babanda oyemana banzembo, ekomaki nzembo ya koseka ya masano. Kasi lelo oyo odéboulonner, Mabunda akei, Tunda ya Kasende akei, Sylvain Ilunga Nkamba akei, tomoni bato ebele bakei, kasi etikali Ntambwe Mwamba, ye mpe aza na badossier ebele ezozela ye, lokola baye oyo bakongole na biso moko, pamba te bato basala mpe baloi wana ezalaka bakongole mpe bavotaka yango ya kobomba miyibi na kati ya assemblée na Sénat. Moto ayiba, aboma, kasi soki aza sénateur, moye basimba ye eza te. Mpo na nini? Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, oyo ti lelo ezali kosala fierté ya communauté na biso et surtout ya ba homme d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes. Secret ya Elton Store ezali kaka moko. Le sérieux. Accueil na service kitoko na baclient na ye. Avec baproduit na ye oyo ya première classe, ya qualité supérieure, oyo nde mabombami ya Eden Store. Oh yes, mokili mobimba eyeba, bamama ya Londres baconfirma, Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques ya solo, produits originaux. Et yes, ezali mpe berceau ya produits alimentaires naturels mpe organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret, secret ya solo oyo ya poso ya mama mwasi kitoko, poso ya mwasi oyo mpenza bazali kolula, poso ya mwasi oyo mobali akotala ye alemba te, poso soki otamboli masanga nsima. Ewi, yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store na baproduit alimentaire mpo ya Eden Store. Yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise. Ewi, nyonso ekosepelisa mobali na yo ezali pondu, matembele, ngai ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso mpenza oyo ekobonga mpo na cuisine na yo ezali. Oh yes, olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela, olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes, olingi mobali na asisa biloko nyonso otielaka ye na mesa, secret ezali kaka moko: Eden Store. Tosambanaka. Tozosenga na baye oyo nyonso bazwi likanisi to posa ya kosalela mboka, kasi ngonga yango ekoki. Yo obandaki koluka occasion, olobi te akabwana na bandeko ya FCC. Ngai na ya bandeko ya FCC nyonso baza te, bakei. Moyi mboka nyonso oyo ye aza na posa, bazotala na bango bilongi te, bazotala te ekolo te, kasi Congolais nyonso aza na posa ete Kongo ekende liboso, yaka na mayele na yo. Oza na posa totonga, yaka na mayele na yo. Oza na posa tosala soki nini, yaka na mayele na yo. Nabandi kozwa pouvoir oyo Fatshi akozwa mpona Union africaine ekosunga biso ya korenforcer lisusu ata mapinga ya bandeko oyo baza pembeni, mpona ete tokɔta na Est, tobengana banguna nyonso bazotungisa Bacongolais. Ata oza Congolais, yo obomaka moninga no Congolais, yo mpo kozwa bitumbu na yo, pamba te likambo ya Est eza kaka Barwandais te. Likambo ya Est na Bacongolais baza na kati. Ekóma lokola mwa mosala na bango moko boye. Babomaka baninga na bango mpo na misolo, babomaka, bavioler bandeko na bango mpo na misolo, kosangisa papa na mwana, osangisi bango mpo na misolo. Kasi boma ta mbala moko, yo kozwa otindi bavioler papa na papa, abimi na mwana na ye, ezosala oyo esengo wana. Bacongolais mosusu bakoti, eza kaka Barwandais te. Barwandais oyo bazalaki na armée, déjà todétecter bango, tata ekolo déjà alongolaki bango. Mais Rwandais moko oyo ayebi ke atikali déjà na kati wana, ye moko ayebaka aza en insécurité, ye moko akendaka na ye déjà, mpo lokola toyebi moko na moko Kongo oyo, toboyi na biso baétranger te. Biso tokendaka libanda, tokendaka koboma bato te, tokendaka kovioler bato te. Biso ntango tokendaka libanda, bandeko na biso babenga yango, basalaka bakayu na bango. Abimi na ye, akesa, abimi na ye na ntongo, soki atekaka na magasin moko boye, soki asalaka na compagnie moko, ake kayu na ye, aosala mbongo ne, azongi. Soki toye tosala système ya tobengana Bacongolais nyonso, bokoloba tobengana Barwandais nyonso to baétranger nyonso, bokoloba biso toza mabe. Chinois soki aye, ah, Chinois azoya, azoya na courage ya koya kosalisa Congolais mosala lokola mwana mosala na ye. Biso na Chine, na entreprise nini Congolais kosala mpenza, bapesi yo poste moko boye oyo biso Bachinois basalaka biso? A bomoni ke absence ya l'État ezalaki partout. Toza na posa Antoine Tshilombo Tshisekedi, oza mwana mboka, otambola na bayi mboka, oyebi mpasi ya mboka, oyebi coin ti coin ndenge ozosala makambo ozosala nati mpona oyebi Kongo ozosala na oyebi Kongo. Tokomi sikoyo na posa ete omeka koréaliser biso babiloko oyo olakaki biso. Union sacrée, ye moto akozala likolo no, aza autorité morale oyo bango bada koluka. Yo nde autorité morale oyo olingaka population. Yo oza autorité morale ya Bacongolais, oza autorité morale ya individu moko te. Yo oza autorité morale ya Bacongolais. Bato nyonso baza kobelela nkombo na yo. Nzela ebeba, bazobelela nkombo na yo. Ngobila azali bafulu yango etondi, me bazozanga nkombo ya Tshisekedi mpo na nini? Nyonso wana eza foka tobongisa bagouverneur lokola Bangobila, bakende, baza ebele, baosala eloko te. Baza ebele, bazosala eloko te. Ntango bazotanga nkombo na wana, nkombo na yo nde ezofingama, kasi mosala motu mosusu akosala, bazobenga yo ya kosala bongolo wana eza Engobila, mais eza kaka ya yo te. Lokola yo ozalaki motema molamu ya kopona mwa ndambu ndambu kokotisa na kati ya 100 jours mpo ete emeka kopesa biso mwa nzela to mwa moyen ya kopema, ekomi bomesano na moto alinga cumola terrasse, abengi chef de l'État. Mpo na nini baye oyo bakosala mosala bazokoka te? Babourgmestre, faut kolongola bango nyonso, bagouverneur nyonso. Bon, nayebi te ya misusu bakosala, mai oyo ya biso ya Kisasa, faut kolongola ye. Ezaka zandu nde eza saleté te, Kisasa eza saleté partout. Kisasa eza saleté. Bokini bopeto na bango wana, soki balobi basala baterrasse na bango wana, bakobimisa kaka zelo batiki wana. Soki mbula ye ezongi, eboucher lisusu, mai etondi, bakotanga kaka oyo mboka oyo. Ntango bazotanga na bazotanga moto oyo azokonza mboka, bazotala te ya Ngobila mutu na babourgmestre na ye. Yango ezalaki mosala na biso ya kozongisa tata ekolo, mpo ye ayokaka biso. So ayokaka te, alingi asala makambo nyonso te, alingi asala ne mpe union sacrée te, alingi asala ne kaka biloko Kabila banda osala. Yo osali cope na yo, oyo opesi ye kaka 20 na ye, oyo etikali bokaboli, ekota na kesi, ekota na kesi te, etali ye te. Kasi yo olobi mbongo ya leta ekota na leta, moto nyonso asala, asala mosala na ebonga na ye. Na yango wana biso mpe tolingi kolela oyo bayi mboka bakolela. Mpe bandeko mosusu babengi nga na Est, basali nga bavoice mosusu, basali nga bankoma, balobi nayebisa tata ekolo asalela bango commission ya suivi, asalela bango commission ya suivi na Beni kuna. Bandeko bazokufa na guerre. Na guerre bato bakufaka mpe kaka, misusu mpe babikaka, misusu mpe bazokaka. Kasi ya pasi eza nini? Baye oyo bazoya na biloko kuna. Baye oyo bazokende kosombela bango biloko, bazosombela bango biloko ya bien te. Alobi bazosombela bango madesu epola, kasi mbongo ezobima ebele. Azosenga, alobi tobelela na tata ya ekolo atia commission ya suivi oyo ezolandela soki misolo ebimi, mpe alandela, aluka bato, aluka lolenge nini ya kosala mpenza mosala. Bandeko wana oyo basombaka biloko bayeba te ke bazolandela bango, pamba te ntango tokobenga état de droit ezaka eloko ya liseki te, eh. Mboka oyo droit ezosalama mpenza eza eloko ya liseki te, kasi na malembe malembe tokomesana na kosala mpenza makambo mpenza na ndenge esengeli. Kasi lokola tomesanaki kosala makambo na bosoto, yango bakopesa yo sombela baninga eloko boye, yo olobi lokola yo oza kuna te, okati misolo, obi bakufa na bango soki bakufa, balia te soki bakolia te. Kasi bongo tokosunga tata ekolo te, to tokosunga mpenza mboka te, pamba te bandeko baza na Beni wana bakosala mosala bandako na bango te, bakosala mosala ya mboka, bakobundela mboka, bakobatela mboka. Kasi soki eza na bato moko songolo, bakonyokola milimo na bango. Mpe alobi baprime na bango ekata, bakata baprime na bango, eyaka te. Yango wana tobeleli, ngai nabeleli tata ya ekolo alandela, atia commission na bandeko nyonso baza na front na Beni, na wapi misolo na bango ezokende to ezokende te, biloko na bango ya kolia ezokoma to ezokoma te, biloko yango ntango basombaka, basombaka yango ndenge nini. Aluka atia commission, baye oyo bazolia biloko to mbongo misolo ya basoda bakangama, lokola bandeko mosusu, bandeko Vital Kamerhe, bango mpe baliaki misolo ya leta, bakangaki bango. Bango mpe ntango bakoyiba misolo ya basoda, fo bakanga bango. État de droit ezotala bilongi te, ezotala mwasi mobali te. Moto nde azala na se ya mibeko, likolo ya mibeko te. Koyiba te, konyokola moninga te, wana nde tokobenga état de droit. Na yango wana ezalaki mpenza masolo na biso ya mokolo ya lelo mpona koyebisa bino, kobeta, kopesa mpe félicitation, hein, kopesa mpe longonya na balobeli na biso. Ezala kaka te mpo ozalaki na kanda nde olongoli Lukamba, kasi kanda nde ya kotonga mboka nde toza nango na mposa. Bolata kanda wana, bolata kanda ete bakongole baliaka malamu, bakongole nzala esila, pamba te toza na mabele, tokoki kokufa nzala te. Soki totie bamayele na biso, tokobanda olona ebele, tobanda kozwa bambisi ezokufa na balac Tanganyika kuna, bambisi ezokufa kasi babato eza te. Mpo na nini? Posa ya kosalela Kongo bandeko wana bazalaki nango te. Tokomi sikoyo na posa ete biso moko toliaka biloko na biso. Kongo awa esalaka eloko te, nyonso ewutaka libanda. Économie yango ya biso ebanda emata mokolo nini? Économie ekomata mokolo nini, ntango bandeko mosusu bakosenga ete bamatisa salaire? Ekowutela wapi? Biso moko toza na biloko awa, tozoluka, tozoyeba ndenge nini te biso moko tokoki kosalela yango. Nakopesa su ndakisa ya Socider. Socider eza société moko ekoki kopesa biso misolo ebele. Bandeko nyonso ya Afrique centrale bakoya kosombela biso batôle, bakoya kosombela biso banini. Qualité oyo Socider ebandaki kopesa ya batôle na babarre de fer, nayebi te na Afrique centrale oyo aleki biso na qualité wana na Socider aza te. Kasi tala société wana ndenge ekufi. Mpo na nini? Posa ya kosalela mboka ezalaki te na bandeko oyo babandaki kokamba to kokonza mboka oyo. Ekomi sikoyo ngonga moyi mboka nyonso atelema. Badéputé mingimingi, tokobeta sete pamba te bino mpenza boza na mpifo makasi ya kotelemela moto nyonso akosala mosala na ndenge esengeli te, kolandela badossier nyonso ya mboka, pamba te soki kolandela mpenza eza makasi te, mwa mbilinga mbilinga to mbutu-mbutu ekɔtaka makasi na mboka. Nakomi kopesa bino mpenza matondo mingi, pamba te tokomi mpenza kokóma na suka na masolo na biso ya mokolo ya lelo. Napesi matondo mingi na baye banso oyo balandi Tindika Tindika. Baye oyo bazwi te, bokabola, kasi bos'abonner, bos'abonner. Napesi matondo mingi na baye oyo baassiste, Matis Matanda, Odette Mbuyi. Napesi bino matondo mingi na bino nyonso, nalingi bino makasi mpe tokutani mbala nsima. Nangi nabosana assistant mosusu, Dadi Die Die. Bango nyonso baassistaki biso na Tindika ya bosolo ya lelo. Kasi topesi lisusu matondo mingi na Rifin Kisombe, na Papi Keli, na bino baye banso. Bos'abonner, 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 bopartage, bopartage, bopartage. Kasi tokutani na bino lisusu mbala nsima.